silo lenge ako salela Bilubu nyonso e Atali silo lenge ako lambela Bilubu nyonso e Bapapa nandako basepeli Milia ezongi nelengi Bamama nandako bavandeli Mama Bio TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mama Bio TV. Aimez, commentez, partagez s'il vous plaît. Allez. Nadège Kadi Joli Mama Bio ba onye so ba linga ko ekola ko lamba. Ba onye so ba linga ba mona ki ba na difficulté ko lamba bo kende na YouTube bo kota na Mama Bio bo ko ekola ko lamba e ko sala bien. Mama Bio TV. Bo s'abonner pour nga sina s'abonner vous a décidé émission sako elubu théâtre na biso bagagi na biso makam nyoso ya malamu boko kuta na kati ya Mama Bio TV na kati ya Mama Bio TV bozala décidé bo s'abonner ba ekola ka kolamba on ne sait jamais. Bonjour, bonsoir, fidèles amis téléspectateurs. Coucou, salut la famille. Bienvenue dans Katia émission la biso la marmite d'or. Et ça bomo et binon deko nada ka di joli Mama Bio, Mama Bio TV. Balobi ko lamba baye ko la kakaka. Oh là là. Bah bonjour na bino place bozali, bah bonsoir na bino. Ça dépend de l'air au bino kokuta le langa. Voilà, je suis sûre que ton moment la Mama Bio bozala ka déjà ya ko sepela. Donc c'est que moi biki Mama Bio aye libiso bilubu ya sika e babi ko lamba baye ko la kakaka mais loulou bah merci na bino ndenge boye ba juste na ko support Mama Bio na ba j'aime na ba comment na bino et ça la rendaka ka wow. Donc merci belé na bino nyonso oyo boyo support nga me lulu na lingi bino mingi na epi ke boza deja ya ko sepela. Donc bon bosa na kate so koza mutasika pour na ko cliquer na cloche de notification et puis bo s'abonner massivement bo aimer bo partager pe e ko sala na kaka wow. Voilà lelo Mama Bio aeli biso lisusu repas ya sika babi kolamba baye kola kaka mama bilo kwezi ebele ona poto bilo kakolamba ezalaka te non yaya baleki na ye azalaka ona mpona kodefendre bango mpona kolakisa bango ndenge nini baye kola kolamba. Donc lelo biloko nanga na kozambela biso yango oyo toza na cuisse de poulet na biso yango oyo tozo lamba ngo na solo bola na ndeni Mama Bio akolamba ya biso cuisse de poulet na biso eza na solo tokotango solo na kati tokotango pe mushroom champignon yango oyo eza ya boise. Donc voilà, ba épices nanga na olsa et la sauce nanga toa na poivron, ya orange, ya rouge, ya vert. Toza na ciboulette na biso ndembi, toza na céleri na biso yango oyo. Toza na ail, toza na muscade, toza na jimbo, saisonnement jimbo, toza na courgette, toza na oignon, toza na curcuma yango oyo, toza na poivron blanc. Qui magie pe toza nango yango yo qui magie na biso to salia toza pe na tangawisi basangisa na ai. Donc voilà mes loulous to na biso nyonso ndenge ni Mama Bio akosala biso repa na biso pandama na oza soso na ngai eza deja ya kosokola premièrement soso na ngai eza ya kosokola mais kosokola ngo lisusu kolakisa bino ndenge nini naosala bakwisi na nga tolanda biso nyonso babi kolamba baye kola kaka sikoyo na sokola soso na nga nabongisa ngo mpona ntia na moto
cuisse à ma casse et à mon frère. Nous allons le locaux dans le ciment et bon bas salité. Faut que l'on l'a en haut sur la cuisse. Côté quand on a quatre Ezabi loko moko ewumela na ngote na kolamba ogi kolyango na makemba ogi kolyango na patato na pomme ogi kolyango na kwanga foko cheke misweza na sima biloko adendo ebomba salite ko cheke kolongola. Voilà, ce sont les yango, cuisses nana yango, ainsi sur le sango. Donc on y dans ça là. Dans une saison man nana ya aïna tangawis, na kucha na kati. Dans une poivre blanc, na chepe. Dans une muscade, la tchè, dans une cucuma, la kati la tchè, c'est seulement pour la jimbo, la tchè. Courgerec, la tchè, la suite d'équipe magie, la chepe de kid magie, la ecoso mongo, nache onyo moko na katikati.
Ah, na na green pepper ndambu. Il y a orange, na ya rouge, na kukata yango. Na tia mopi na nzungu nanga. Ah, on a six cocottes de loco nanga, la tchamou na cuisse nanga, na rousama finoukou, na finoukou yango, na oké nanga na recho, na tchamou maïté, et le bimisa maï nango moko. Donc voilà, na oké nanga na recho si. Ah, on a tché cuisse nanga na moto, na zope sa moukaka, 10 minutes, na ou la cuisse nanga, bota la nemi na salamo. Donc voilà, la tique on a monté pendant 10 minutes. Après, on a eu le long. La tchamou m'a été, faut bien sa main et bien sa main dans mon co. La fini qui est là, la moto, la pèse en 10 minutes. La qui n'a pas mis à l'eau, on a mis sous au naso. Dans le bac, il y a un salon, on a solo, on a mushroom. Champignon. Donc voilà, si on a deux bonnes assauts, on a pour la tchamou. Solo, ils arrivent bien pour la santé. Mabio a été sa cabine sur terre. A dit à mi colombe la bio. Pour les bien pour la santé. On a six pour quatre à mon soignant ou bien. Nous sommes en moto. Et je suis en moto pendant 5 minutes. Après, nous allons en quitter ça. Voilà mes loulous, on a eu ça qui dit que après 10 minutes pour vous ouvrir la photo de la vidéo qu'on a vu sur la moto. 8 minutes et côté. Je crois que mon lit est mis ici. Mali. Soupe, mis ici soupe. Yangoyo. Donc, et où me la tête la moto pour et ça la paix était côté dans mon temps et belété. Sautité et vos panzana. Non, et bah non, l'eau, mon donc, qu'est-ce qu'on a mis dans la moto? On a eu un salade. Chicken, on a eu un quiz. On a eu ma foot dans la moto. Ma foot dans la biseau et dans la moto. Ah, ce qu'on a eu un quiz. Sauce dans la biseau. On a eu un quiz. On a eu un quiz. Je vais vous montrer ce que je vais vous montrer.
voilà, chicken a biso yango. Place na biso. Etani na mapenza makasi te. Mokie kaka, sasa mapenza nyongi yango. Sauce, donc to eba na okanga recho poso na biso esi déjà ebeli mafuta na biso ekangi moto asko to eba na kozwa soso na biso pona kocha un kati ya mafuta. Voilà, chicken a biso yango. Na mapenza makasi te mukie kaka sasa mapenza nyongi yango. Ah,
Awa tozana mushroom na biso, champignon, solo na chicken na biso, tozana ba onion na biso, bomonde tokati ba onion na ba poivron, ya vert, ya orange, na ya rouge. Tozo kenesko ko tchango na moto to mélangeango botala ndenge ni mama bio azo sala yango. Mafuta na yango yo eza na moto, eza mafuta oyo na kangili kuisi nanga. Comme ils ont un goût, na ni goût na etika la, na kati ya bloko nanga, na kozwa sikolo, matungu nanga, yango na kati yango, milai boye, na ba poivron nanga, nge na kati yango, na oyeba na otyango, na moto. Voilà. Bon, la vidéo, balan et pandémie. Bon, moi, la dernière, maman bio. En gros, ça, la chicken na ye. Voilà, on a un poivron, il y a vert, il y a orange, il y a rouge, il y a bonion en bas. Si vous avez un poivron, vous avez un poivron, vous avez un épice, on a tout qui sera qui. Et on a un épice, on a tout qui sera qui, soso, il y a un goyo. Donc voilà, nous avons besoin de l'épice et de momoko. Nous avons l'épice et de l'épice et de l'épice. Nous avons besoin de la sauce et de l'épice et de moto. Babi kolamba baye kola kaka, babi shubun kolamba baye kola kaka, afi mayambo babi kolamba baye kola kaka, princesse bela bela bouti, bota la repa esika, oh mama bio asel bino lelo, voilà, nasi mokoli nene na tche babu nana. Nous avons dit que nous avons un mushroom. Nous avons un mushroom. Nous avons un goût. Nous avons un goût. Nous Tuchamo solo, maebo. Na ma sauce na biso, voilà. Ukoye ko jamu na kwama. O sauce na biso, ya champignon. O tolite na chicken. Ba biko lamba, ba eko la kaka. Mama eko la kulamba, eko talo kaka, wow. Voilà, maman bio a commis la souka, assis comme ça, bio qu'on a eu au chicken nangai. Chicken nangai yango yo. Assis comme ça, yango.
Voilà, chicken nanga yango yo, ce qu'on a eu dans la sauce nanga, il y a mushroom. Naba solo. Babi kolamba ba yekola kaka, on yiko yekola kolamba, kota na mabio tiki, okuzwa ba ripa, nyonso oyo lingi. Voilà. Oh là là, c'est délicieux. Voilà mes loups. Bolanda vidéo banda ne bande de tina souka. Botalande ni mama bio a salé le biso repas à l'illusa vraiment spécial. Ba mama vo ezite vo meka. Eza ki toko makasi. Don lelo, mama bio asayeli biso cuisse de poulet au mushroom. Eza na solo na kati, na maebo na kati. Donc, video bo bande la mou attentivement. Bo landa, donc. Eza mama ki toko. Oki ko lea on la loso, na kwanga, na makemba, na fufu, na mbala, na patato. Ça dépend de l'eau où il y a des gens. Ils ont un bloc qui est tout pour le papa, pour le papa. Vraiment. Dans la vidéo, je vais vous montrer. Je vais vous montrer. Magali des Anges, dans la Chicago. Tanti Niclette, Masanka. Dans la Champagne. Tala Blue, Rosel, papa. Billy Yangoyo na bapaya. Eza vraiment kitoko. Princesse Bella Bella Gouti ya Rodine. Bilo kwa lelo Yangoyo. Baby cake Gaeli tole ke batwa ya anaye. Repa na bino ya lelo Yangoyo. Gianni Kadila Rose. Repa ya lelo Yangoyo. Bibi Chilubungu. Babi Saela Papa Remo. Ako sipi anamu makasi. Allons au beauté pe cuisine, babi baki sa repa mousse na kata site. Et j'ai la pembe chiro. Bilo kose la papa yangoyo. Na bosanite, Morissette TV. Bouta bilo kou mwabi asaye de lo yangoyo. Donc voilà, ba merci na bino nyon so obozo time na bino. Pour na kota la mama bio. Afima yambo. Babi repa ya lelo yango yo. Donc voilà, je vous aime tous. Bo banda banani baneti na suka, boza desite, bo sepela nango. Donc ba bon appétit na bino nyonso. Kilo lenge akosalela, bilubu nyonso e. Atali silo lenge akolambela, bilubu nyonso e. Ba papa na ndako ba sepeli, ilia ezongi ne lengi. Ma maman nana ko ba vandeli, mama bio TV to s'abonner. Massivement. Ya Gianni Kadila Rose Sambengae. Boni sauce ya mwamba wana. Et yo kani, kolamba. Bae kola kakakae. Mama bio, choude blanche, Yelona mama bio TV, mama bio, choude blanche, Yelona mama bio TV, lo lenge ako salela, bilubu nyonso e, atalisi lo lenge ako lambela, bilubu nyonso e, ma papa nanda ko ba sepeli. Ilia ezongi ne lengi, mama mananda ko ba vandeli, mama bio TV to s'abonner.
massivement. Ya Jani Kadi la rose sambenga e. Boni sauce ya mwamba wana. Eyo kani kolamba bae kola kakaka e. Mama bio, mama bio. Choude blanche, yelona mama bio TV. Mama bio, mama bio. Choude blanche, yelona mama bio TV. Lo lenge ako salela, bilubu nyonso e. Atalisi lo lenge ako lambela, bilubu nyonso e. Ma papa nanda ko ba sepeli, ilia ezongi nelengi. Ma mama nanda ko ba vandeli, mama bio TV, dos abonnés.